Bozolanda bana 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 papa chéri baza baza ba warrior. Bana papa chéri ba ba warrior, Soraya aza warrior. Eza aponi. Okoki kobota mwana osali mpe église, mwana yango abini naza nanga mondima église na yo te, na nanga mondima église mosusu. Donc Soreya eza première fois te akota concert ya Fally Ipupa, akotaka na ye bango na Brian, sauf ka bagaulois mwana abinaki nzembo ya Fally, bafingi ye. Davina abima victime. Ah, Davina abima victime mpo abini nzembo ya Fally. Alors bafanatike, ntango oza en face ya bafanatike ya bongo, bakoinduire yo kaka na erreur. Tala badevoir aopesa bango. Stade de Martyr na elongo te, Macron na Bandal. Oh là là. Macron na Bandal na Macron na Bandal na elongo te. Concert à 300 $ eza lokuta. Kolandaka bamusicien te, bayaka koloba bilo mosusu na TV oyo eza yango te. Aza na abetaka musique ya bien, abetaka musique ya danger, mais problème ezali il travaille pas avec des professionnels. Bato bazobelela baza na mbongo. Didier Shombo wana babelelaki aza na mbongo. Ere yango ya kosomba billet, ere yango ya kosomba billet affaire, babillet affaire bokabolakabola na bapublic parce que eza normal, eza marketing. Mais soki bozeli à la veille ndenge kabe azelaka mokolo kaka bandi conseil nde mokolo bakoma okabola babillet, ebongo beza moto akala yo obangela yango esala nango kaka 3 jours. Question. Sele atika lipasa bambongo. Yo moko kutu nano oza na retard ya vie makasi. Obetela maison mère aire oke osala kayu na poto abi te kakokisa bana maison mère soni osala osala mpena temps ebele na maison mère, mais aire osala kayu na poto. Raf Ngindu, félicitations pour la promotion, ça la pour l'artiste. Que Dieu te bénisse. À connaît pas demander, il n'y a rien en face. Suivez Congo Promo TV avec le PDG Raph Ngindu. Na ndenge mabe te, Congo Promo, Raph Ngindu, Boga, en tout cas, félicitations, merci Sito Eume. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Avec Raph Ngindu, Congo Promo ne tombera jamais. Mikolo Congo Promo nde. Ouais, balobi Raph Ngindu. Congo Promo toujours, grande puissance. Come on. Congo Promo qui tokos neti na film. Ouais. Congo Promo babundana nango. Babu. Raph Ngindu. Congo Promo. Wata plus, wata na les boss là. Congo Promo deux fois T avec les boss Raph Ngindu. Eh, Inosbi les jeunes leaders. Artiste na yo yeyo. Congo Promo pour la promotion de toute la culture congolaise. Voilà, messieurs et dames, bonjour, merci de rester branchés sur cette grande émission Excellence, présentée toujours par moi-même, Scotty Kabalou, la justice de la presse. Voilà donc, Bobby, qui est l'actualité reste dominée côté l'artiste Fally Ipupa, d'abord par le fameux concert abetaki na Pullman. Donc, tolobela avec beaucoup de détails parce que on a Koko ba Warrior. On a Koko ba Warrior avec lui, nous allons essayer un peu de passer des bons moments. Tu veux maintenant ba question moi belé belé concernant ba ba fake moi belé belé tout le monde il fallait na ba vernis concert wana ezali concert moko boye invitation les gars na kati. Donc avec tous ces détails tu nga to ya na ba rumeur na télévision, c'est pour cela un bien la plateau na biso to solo na ye. Mais avant de commencer, je dis de merci, je dis d'abord merci na ingénieur Raph Ngindu, le boss de Congo Promo Télévision. Je pense aussi à celui qui réalise cette émission, Moïse Timanga. Voilà donc je suis avec lui, Koko ba Warrior, président Jerry Kobetox. Scotty Kabalo. Bonjour. La justice et la presse. Bonjour. Boni. Oui, santé kimia. Voilà. Yo tala yo, hein, mon En tout cas, naza nanga toujours yo ebika musala. Musala eza oyo foka tosala. Preuve ane balakisa bolingo na bango, batika batikela ba fanatique mosusu devoir. Voilà. Botondisa stade des Martyrs, bopesa disque d'or. C'est fini. Devoir yango wana. Et puis ta ba devoir mosusu ezobakisama bakisamaka. Donc moi Jerry Kobetox Koko ba Warrior, je suis là. Fally Ipupa toujours en forme quand nde tozoloba. Tant toyaka koloba awa, tosalaka yango te mpo tozala bamikala Fally te, tosalaka yango mpona kolakisa valeur moko boye. Donc c'est un peu ça. Maintenant, sur la kaka na tosala un concert, hein, première partie tosala un concert ya Pullman, un concert oyo tomonaki Fally aosaki un peu trop, mais enfin tu comprends que non, concert est confirmé biso que non, vraiment Fally, son album eza bena na numéro 1, eza bena un très bon album. 300 $, bamosusu bafuti ba 500 $, même 800 $ bafutaki pour voir la musique de Fally. Yo nde ozomoni la musique de Fally, tu peux dire quoi par rapport à cet événement qui venait de passer? Non, problème ezali ya bacongolais, jusque là tozo comprendre te ke toza na recherche moko ezali Fally Ipupa. Et Fally Ipupa à chaque fois azotiaka Baconcert azotiaka, bamanifestation na ye, mwa badoute ekotaka, badoute ezokotaka. Et pourtant bato mpe baotiaka badoute wana, baosala sous promotion Fally makasi, parce que ntango atiaki 300 $, bato balobi nini? Azolekisa, bato bakoya te, bato bakosala boye, bainvitation. Nalobi boye, Scoti, tokende mpena na ndenge ya bakikinois. Bayebisanga musicien nini abeta concert VIP ya banda na 100 $ ntina 300 $ oyo atia bainvitation te? Match ya Vita kutu imana awa, bainvitation ezalaka. Ozoconfirme biso ke concert wana bainvitation? Te, baconcert bainvitation ezalaka, mais bakende ngo na ndenge baoraisonne te ke tout le monde akɔtaki wana ayaki ne afutaki, asombaki ne billet te, ayaki kaka invitation. Non, concert eza fête. Aza mpe na bato oyo ayeba, aza mpe na famille na ye. Est ce que famille na ye faut baya osomba billet? Famille na ye faut bazwa bainvitation, bacamarade na ye faut bazwa bainvitation, mais majorité bato bakota eza bato bakosomba babillet. Donc totika babiloko tosalaka wana ke concert. Même Papa Chéri, moto pamba, JB Mpiana atia baconcert ya ba 100 $, mais boyebisa biso teke invitation ezala te, ezala. Mais Héritier Watana, baloba yango, abeta concert ya liboso na Romeo Golf sans invitation. Ah te. Eza na musique ya Congo. Musique ya Congo moko te, mutu moko te abeta baconcert sans invitation, eza lokuta. Kolandaka bamusicien te, bayaka koloba biloko mosusu na TV oyo eza yango te. Ozo comprendre? Donc Fally Ipupa, na majorité concert oyo abeti, mbongo ekoti, mbongo ekoti. Concert wana Fally gagné plus de 500 000 balles ya bénéfice. Mbongo ekoti. Yango nazoyebisa, yango nazoyebisa bagaulois, il faut boluka moyen bosoutenir Ferre Gola. C'est notre artiste. Ferre Gola aza na, abetaka musique ya bien, abetaka musique ya danger, mais problème ezali, il ne travaille pas avec des professionnels. Oh là là. Mais oui. Mais Ferre aza na batrésor congolo. Ferre Gola aza entouré na bato bien. Yo koma kaka moto wana, moto wana otangi nkombo wana, est ce que aza professionnel? Est ce que métier wana azosala pene eza ya ye? Ah, licencié quand même. Mais licencié, okozala licencié, mais na matière ya likambo boyoko kosala yango te. Papa, biloko mosusu eza biloko ya makila, biloko mosusu eza biloko oyo efo otala boyebi mosala nini osala. Fally Ipupa, il est entouré par des professionnels. Soki abi likambo bona osala yango, omona ke marketing nango ekoleka bien, makambo yango to ekoleka bien. Et puis bato bayaka kobakisela so Fally marketing, ce sont des Gaulois. Mais parlons un peu, tout sur la nous présence ya ya bana JB, parce qu'on avait vu. Bozolanda bana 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 Papa Chéri, baza baza ba warrior. Bana Papa Chéri ba ba warrior, sore aza warrior. Eza aponi. Okoki kobota mwana, osali mpe église, mwana ngo abi naza nanga mondima église na yo te, nanga mondima église mosusu. Donc Soreya eza première fois te akota concert ya Fally Ipupa. Akotaka na ye, bango na Brian bakotaka na bango, eza normal. Po omoni, omoni problème ya Congolais ezalaka nini? Bandaki kozela na video nde Fally alekaki wana, aleka bango, abeta bango kara. Olingo oyoka moni moto afier vantard abeti bana JB kara, mais ayaki quand même, bomoni asimbi bango, akanga na bango photo et puis atangi nkombo Soreya na micro. Baza na bango bawarrior, bana Fally Ipupa. Dernièrement bauti obina maboko milai ya Innoss'B. Eza normal, botika bana bazala libre. Sauf ka bagaulois, mwana abinaki nzembo ya Fally, bafingi ye. Davina abima victime. Ah, Davina abima victime mpo abini nzembo ya Fally. Alors bafanatike, ntango oza en face ya bafanatike ya bongo, bakoinduire yo kaka na erreur. Donc Fally Ipupa, présence ya Soreya, présence ya bato lokola ba lipasa bambongo. Lipasa bambongo ye na dossier, tovanda na deuxième. Lipasa bambongo. Yebisa video na ye bimi, bato mutakalize. Eza problème te. Lipasa bambongo azoporte kombo ya Fally Ipupa. Omoni lipasa bambongo? Utiliser lipasa bambongo te, les propos tennis. Monene, tout ça. Les propos tennis. Azalaki na warrior. Yango nalobi boye, azalaki na warrior. Est ce que warrior moto afongolaki ye monoko afinga bato, to warrior moto afongolaki ye monoko aloba makambo wana? Lipasa bambongo azalaki ngambu na bango, bandaki kobwaki, bandaki koyemba ye, ayokaki bilengi wana te. Ta mwana Kinshasa lelo na babar, na baboite, soka nzembo ya lipasa bambongo ndenge ezobeta, eza sikoyo eloko nini esali mafuta wana emati ye? Ocomprendre? Grand prêtre Nzembela, grand prêtre Nzembela, dose mwa moke, tala kaka yo vraiment grand prêtre. Donc lipasa bambongo lelo bayembi ye na nzembo oyo esali asala folie wana. Siko bino moto oko asele yo oyo bandi ofinga lipasa bambongo. Abe porteur amemaka. Eza problème te, bo seka ofinga ba porteur, ba porteur ba batu te, baka na basi te. Et puis ya bino nini so moto azalaka na mbongo ya kisi? Ya bino nini? Yo nani Jésus so nani boye aleki ye. Bon, soki bato wana bazotanga baleki na mbongo, basalela biso démonstration na stade. Basalela biso démonstration, leader na bango abeta concert à 300 $. Fally aza bailleur, atie yo 7 bi, azoluka 8e bi. Tala badevoir aopesa bango. Stade de Martyr na elongo te, Macron na Bandal. Oh là là. Macron na Bandal, Macron na Bandal na elongo te. Concert à 300 $. Masamba débat pe yango wana. Bino bobeta Martyr oyo baokanga baotya kadena kala mingi te, biso okela biso Braza. Tolandi vita. Martyr wana po papa nayebisaki yo deya ebandeli, nayebisaki yo na ebandeli. Francophonie na temps wana, c'est impossible concert eza. Nalobi boye, bakolo Martyr eza banani? Ce sont des sportifs. Soki basportif déjà babeta libanda, vite babeta na Braza, Daring na Angola, est-ce que yo musicien oyo abeta na stade ndeni ere yango boya koma bayina ye, basala ye boye? Mutu nde moko molai ya libumu nene boya internet na kimokolo aleki, alobi o bazolinga babotola date ya le 24. Nani ababotola yango? Omoi déjà babandi kobangisa bato déjà, obinge bana bafaux communicateur moko oleka na te olobaki bangi babotola biso date. Seke bomona boya bamaillon faible. Est ce que Fally déjà asalelaki bangi babotola date ya concert mo boye? Mais bacommunicateur ya papa Hervé bazolela na TV ke balingi babotola bango date ya le 24. Mais on dirait injustice po tomoni mpe Félix Oise quoi, ye le 24 août, je crois, ya ye eza confirmé. Pourquoi koboya Ferre Gola? Qu'est ce qui se passe là? Est ce que yo so omoni déjà administration ya orchestre wana bakei na video, basigne bapapier nyonso, tout, bazwi engagement, baloue stade? Omoni video yango? Jusque là non, tomoni te, mais mais jo wana Oise ko tomoni quand même azwi stade. Mais mboka, mboka, mutu kutu azokata motema, baofilme ye. Mboka ekomi otambola na video. Bolakisa biso soki réellement boloue stade ere yango oyo. Bokoka kofinga ex bourgmestre ya Kalamu ndenge ndenge sele afinga, akomi koinsulte bourgmestre. Bokende na stade, bolakisa biso ke bozwi jour wana. Et puis ata baboyo baolinga babotola bino jour wana, est ce que boya oloba ngo na TV? Pourquoi oloba ngo na TV te? Communication mosusu eza communication ya kocommuniquer bato te. Oyebi ve na biso grand prêtre Martin Fayulu, oyebi ke so bato mosusu bavote te mpo aboyaka machine à voter. Eza faux communication. Faut koyeba kopesa communication. Donc basupporte date wana, moto abotola bango aza te. D'ailleurs baéglise na ndimi te, musicien nini alinga abeta stade na place na bango? Aza te. Bakolo stade babeta libanda, bino bobeta na kati, eza pratiquement impossible. Mais ngai souhait na ngai ezali papa Herve abeta stade. En tout cas naolaa naosambela, Ferre Gola il faut abeta stade. En tout cas Ferre Gola il faut abeta stade. Est ce que stade ya Ferre Gola wana ozomona bapréparatif nango lelo? Tosola mpe na stade ya Ferre Gola wana, parce que avant Ferre Gola ezalaki na Wenge moto. Wenge abetaki. Fallait obeta stade, Héritier abeti stade. Est ce que bapréparatif ya Ferre Gola ezo réunir bacondition? Na bato nyonso to, na bato nyonso to babeti, babeta bastade, na bato nyonso babeta bastade, mutu asorganiza bapréparatif nango eleka makasi lokwa Fally aza te. Obi Fally asala, asenga stade de Martyr na année nini? Yo oza mopanzi sango. Fally asengi stade de Martyr après badroit chemin, après badroit chemin abanda déjà koprépare yango. Jour asuka, Fally alobi na conférence de presse ne même bato bakoya 20 000 na obeta bato e azobanga, azobanga. Omoni solo akobanga, ekoma oyela ye. Mais Fally nayebi langage moko aloba, bavie na biso bawera ensemble, batondisa stade, bazalaki na bilamba, bazalaki na banzembu. Nga mpe na nango déjà seke na obeta Martyr. Vrai faux, Fally atondisi Martyr te. Fally aza guide ya génération na ye ya ofele. Ye moko mpe aloba lisu nini, secret ya Martyr wana nayebi yango mpo nauta na orchestre ebeta Martyr. Tosola Fally. Même Ferre Gola bayebi secret ya Martyr. Te, tolobi makambo billet ekabwana te, toyebi secret ya Martyr. Secret wana eza ebele. Ngai nakopesa badirective: zala nano na basponsor ya bien, zala na basponsor oyo baopese, zala nano na bamarketeur ya bien, publicité ya bien. Obi bakóma ntina niveau komilie Fally, olie fufu deboule na restaurant, bapesi yo billet. Oye bakóma ntina niveau kohumilie Fally bongo. Mais yeba yango, Gérard asombi 1000 billets na ye awa na kaboyela yango bato. Est ce que eza ofele? Eza ofele te. Nga asombi yango. Les gens bazo réfléchir te. Nga nasombi neti Fally 1000 billets na ye na kabia, est ce que bato wana bazongo ofele? Euti mpa na nganga mu nasombaki. Donc Bato bazobelela baza na mbongo. Didier Shongo wana babelelaki aza na mbongo. Ere yango ya kosomba billet, ere yango ya kosomba billet ya Ferre, ba billet ya Ferre. Bokabola kabola na ba public. Parce que eza normal, eza marketing. Mais soki bozeli à la veille ndenge kabe ya zelaka mokolo kaka bandi conseil nde mokolo bakoma kokabola ba billet. Bokozwa sort na bino na martyre. Parce que nga nazala na martyre wana malgré babelela nga koko ba warrior. Babelela nga koko ba warrior na biso mbula. Na biso te mbula ezalaka te ko. Ata litanga mwa mbula etangela biso na stade te. Mami boloba wana. J'ai des vidéos na ordinateur wana mbula ezalaka te, mbula ezalaka wapi? Mbula ezalaka wapi? Omona Congo ya mutu so bayinie bayinie kaka. Mbula ezalaka wapi? Et puis stade des martyrs moto oyo azoya kotya yango bapine kotindika yango okotondisa yango aire nini mpo fali alobaki na korenverse stade de martyr ngai nazalaki wana fali atondisa 14 heures siko kabeya ifale stade de martyr etonda aire nini mpo ti 20 heures mbula ebeta na kati ya stade te siko papa fali ayebi makambo ya miziki tosolaka fali balobi po eza na bapage mo ebele bambote batyango banini ebele ebele verni oyo fali azotya na maboko eza nini yo ozalaka lobelaka fali verni wana tomonaka ngo na affiche oyo ebimaki nao ya formule 7 verni ya noir. En tout cas, coup de chapeau na Fally Ipupa. Obi po ani? Fally lelo on dirait mais c'est Google il faut il faut foutre à Fally hein. Fally on pesa tu ba devoir asale lelo mo atindi bino na Google. Au moins ce qu'on est ba bimisi ba artiste ba tiango. OK. Ba artiste belé ba tia vernis noir, c'est pour les garçons. Oh. Et puis fallait les artistes, un artiste. Lobi kuna otiesa ngo. Lobi na otiesa vernis wana. Vernis wana eza pona ba artiste. Un artiste art d'abord eza eloko eza beau. Eloko ezo attirer. Ce qui embellit. Eh voilà. Art yango wana. Donc Fally soki amoni que vernis oyo faut na tiango po attirer bato. Mais oui. Sauf que ba langage de la rue, ya ba communicateur oyo ya ba gaulois na ba papa nga nalobaka yango. Fally oyo babengaka aza mwana mwasi soit disant PD. Asala makambo ba mibali. Sikoyo ya bino leader oyo baki aza mwana mobali. Makambo nini azosala? Po makambo ba mibali Fally azosala, Fally azobunda na ba Burna Boy, azobunda na ba Whisky, abunda na ba Davido, abunda na ba petit na biso ku techno aza na mwasi. Ba ba lipasa ya ba ba P Square, Fally abunda na bango. Fally abunda na ba prêtre ya Afrique. Mais quand na dossier lobi wana, bato yamba Fabregas alobi comment ça peut arriver na Congo awa? Eza ba musicien balobaka ke baza ba numéro 1. Mais pourtant bauti ko publier année oyo les 10 meilleurs artistes africains combattants ya congolais moko eza te. Mais bato ebele bamoni yango ndire il disait ça pour Fally Ipupa, nde Fally prétendra que non, il est le numéro 1 il y a musique à Congo. Moi, ça m'étonne beaucoup et puis j'ai des larmes aux yeux. Fabregas, d'abord soit les émission, oh, toutes les questions la lingala répondre en français, n'a pas dit ça problème ni. Eh mais ma journaliste ba tuboya mbake boloba na ngote ngai so naza face na loba ne. C'est pas poli mutu atuni yo question na lingala yo répondre na français. Ola c'est biso ni yo na classe ebele. Comme ça yoka lingala. Na yoka lingala na maison mère na français. Na maison mère na français. Oyo ba complexe moko boye ezangi mutu na mokolo ba musicien ya biso. Zela ntango ovanda na France 24, ntango ovanda wapi, yango omoni ba communication na bango mpe eza mwa pasi. Okoma bude, okoma kofrime, koloba monoko oyo banda koloba te. Donc nga mpo na nga namonaki na émission Papi Mboma. Et d'ailleurs, moi na félicitaka Papi Mboma makasi, aza journaliste moko monene, mais akotaki na jeu ya Fabregas. Papi Mboma azalaki na téléphone na maboko, fallait babeta yango sur place. Fallait babeta eloko wana Fabregas abimi Après, yo betaki yango ebendeli. Te nalobi boye, il fallait babeta yango sur place. Et puis Fabregas, notre artiste et musicien, parce que nga nalobela Fally, mais naza kokoka bato te olobela musicien moko mpona kofinga ba musicien mosusu. Baza ba patrimoine na biso. Kotalisa kaka Fabregas, makambo olobi eza ya lokuta. Preuve ane fallait capturer yango tolakisa biso na téléphone no. Tala 10 meilleurs premier artiste bango fallait aza te. Soki tokei nanu kaka na oyo azoba 10 meilleurs artistes, mpo moto azala meilleur artiste lelo esenga nini? Soki na 10 artistes africains le plus téléchargé, na ndimi te ke fallait ozanga. Ondimi te ou bien bien? Na 10 meilleurs artistes africains. 10 meilleurs, nalobi boye, natindi ba, natindi bato. Bobeta 10 meilleurs artistes le plus téléchargé. Bango to bamana Nigeria. Te na eza problème te, babima kaka, ngai alingi Fally abima te. Toke ya mibale, bobeti 15 artistes africains. Yokaka na 10. Tozalaka na 10. Tozalaka na 10. Beta 10 meilleurs artistes, 10 artistes africains le plus riche. Riche. Toza na deux Congolais kuna na kati. Toza na Fally Ipupa, Koffi Olomide. Ah, bowera na JB. Ba rappelle la. Kende natindi yo. Natindi yo. Google ebebaka so yena makambo ya Fally. So mona asala intero, Google ebebaka te. So ozosala ba recherche moko, Google ebebaka te. Na makambo Fally kaka nde ebebaka. Natindi yo. 10 artistes le plus riche d'Afrique. Et puis nalandaki jeune frère na biso moko bina filé. Na félicitaki, masalaki erreur na émission. Omoni, quand on parle de Google, baloba te ke eza mutu na mutu atie na ndenge na ye te. Betaka na Google oyo dans l'ensemble ke 10 meilleurs artistes africains. Kokosaba te o nga mpe nakokoma ngo, ezalaka te. Yo okokoma te, ezalaka te. Wana eza mpo na tout. Eza moteur de recherche. Moteur de recherche eza bien structuré. Oyo bakongole bakokende, nga mpe nakomitya na nga te, okomitya te ata ntina ya Congo. Beta ocréer moteur de recherche na yo mosusu. Voilà. Ça peut aller, mais na Google te. Sikoyo naye koyebisa Fabregas, akota na Google, abeta 10 meilleurs artistes congolais, nani a premier? So sikoyo Fally afandi na plateau, bina numéro 1. Est ce que Google ekosi? Mpo neti osolola boye, betango sikoyo, mona premier artiste congolais nao na Congo, c'est Fally. Comme ça, Fally numéro 1 na mboka. Numéro 1 grâce à makambo azosala. Grâce à makambo azosala. Scotty, otangelanga nanu congolais oyo abeti baconcert, congolais oyo donc to baka alivre baconcert, congolais oyo abeti album to abeti baalbum 2022, 2023 to 2021 koleka Fally. Pour le moment aza te, aza te. So tokei na baconcert, orchestre oyo tobengaka ata orchestre, alobaka groupe d'accompagnement, boboyaka. Yebisanga orchestre oyo se produire na Afrique kaka awa koleka F Victime, eza te. So tolobi, toloba ngo, bako bafaux communicateur, babogarde de la presse, bahéritier Ibula na bao Charlie Prince na bavirginie Manganga bakoya o ozokomisa ye likolo makasi. Natuni bino, bavirginie Manganga na bacharlie Prince, botangela ngai moto oyo bokumisaka 5 concert abeti libanda na Afrique. Quand Ferre Gola azalaki na Kin te, quand même Ferre Gola azalaki incarcéré. Yo ozotanga mio, tozongi 2020, tozongi 2020, 2020 à 2023, 5 concerts à Ferre Gola ya libanda, Congo te, libanda. Abeti na Guinée, abeti na Nigeria, je crois, oui. Na ville nini? Non, baconcert ezalaki, bon, nayebi. Tokende. Guinée, Nigeria, je crois c'est tout, hein. Bon, nga nayebi, voilà, c'est mon avis, quoi. Omoni sikoyo, mais soki otangi Fally ata de wana, otangi Fally akóma na 3, totyaka de wana kaka 3. Toye sikoyo na Congo, moto aose produire nani d'abord na Congo? Fally azala na difficulté kose produire po cachet na ye eza à la barre, numéro 1 toujours. Lelo moi nalobi boye, naotia bato nyonso na défi, natie Héritier, natie Ferre Gola, natie tous les musiciens, boya ocontredire ngai oyo aleki Fally Ipupa na cachet na concert na Congo. Alors combien? Nayebi te oyo aleki Fally Ipupa na cachet na Congo. Donc tovandi awa, otya défi oyo oyebi te. Nayebi. Napesa exemple, Beni le Visionnaire, kende kotia kolo nango micro. Fally aproposa, Fally abeta kuna, oza mopanzi yango, Fally abeta derrière Beni le Visionnaire. Banda ebanda. Lelo eza impossible. Te, lelo te, banda ebanda. Toyokaka concert mo eza organisé na chaque club, mais tomona de ndombi mo ekozala. Yango nayebi so te. Fally na Beni le Visionnaire asenga 10 000 $ et puis aoblige podium eya na porte, na portail ya monene. Donc bato kotela na porte ya mokie wana. Na ya mokie wana eza kota toilette. Voilà, oyebi ndako kizamvu ete bave na biso respect, bave na biso mpe JB mpe na mpe respect, mais génération ya Fally, totya kaka leader oyo bango bakumisaka, cachet na ye lelo na concert, bamata podium na Fally. Eh, papa, bangole moto bala bafally aza américain, abungisa mikanda na Kinshasa. Eh. Ah. Akoma oloba lingala. Yosa ba GA. Papa, Fally aza numéro 1. Oboyi bima Brazzaville eza pe Congo. OK. Kende no Brazza eza pe Congo. Oh là là. Mais soki oza awa, ata oboyi na micro. Elobi ata masa mona moni azoloba boye aza parolier. Splendeur, hein, Splendeur. Ah, Splendeur, voilà, voilà, Splendeur. Abi kende kotuna tuna mwana yina nyonso Fally aza nani. Aoyebi biso baoyebi biso que c'est un bosseur. Et puis bah qu'il fallait boyemba te, aza faux chanteur, taba demi-temps, live boy ya efficacité, tout ça. Sikoyo oyebisanga bwana ye amona ndako atanga ebele mapesaka mbongo te oyo alandi ye atekaka nele miso na wenza jarkata alesaka famille bozwa naye na valeur. Oh là là. Tokende sikoyo na bongo. Oh là là. Fally ayebi nde koyemba te. Maintenant naoteka musique ya Congo plus vente lelo. Est ce que oyebi ke Gali Gaver, hein? Comment mm, Gali Gaver? Bato ebele baotya ye te. Oyebi kaza musicien parmi ba musiciens le plus téléchargé na Congo. Ah oui, actuellement oui. C'est Mais parti. oui. Ah, même Nicolas Innocent. Ozoka sikoyo, ozoka sikoyo. So biso toyei koloba ngo na TV, bagorine bayebaka bango kaka internet te. Bagorine bayebaka internet te. So biso tolobi, oyo tolobi. Donc Fally Ipupa lelo azali porte-étendard. Fally bakozwa omoni 2000 bapesaki chane. Omoni sikoyo place oyo okomisa Fally wana. Te. Oyi place oyo okomisi wana. Tolandi sikoyo na bajournaliste moko français. Baka bajournaliste oyo aloba biso. Mais bakomisa Fally bazongisi ye sikoyo. Oyi Il est local. Oyi bajournaliste ya baba nani? Banani. Fally a sibir akutani en face ya bajournaliste moko baza pro opposition. Position nini? Oh, mais baza bajournaliste oyo batelemelaka Macron. Ah, ok, ok. Eza kwa bajournaliste ya vie na biso grand prêtre Fayulu. Est-ce que baloba bolomo ya Fatshi? To ya Fatshi mpe baloba bolomo ya Martin, ya grand prêtre Martin Fayulu. Donc bajournaliste wana batelemelaka Macron makambo nyonso asalaka. Batelemelaka ye. Alors, Fally akwei na libabe moko oyo ezali akutani na bajournaliste oyo baokritike Macron. Soki Macron nzeta mobeso baokritike ye. Mpo bayokisa mpe Macron ngo soni, fo bakitisa Fally. Ozo comprendre? Sikoyo musicien na bango baoprétendre Fally aza local. Musicien na bango baoprétendre aza musicien international. Bakanga ye. Radio ni na France elobela yango. Ah non, là ye aza plus suivi na France. Yo kaka radio France elobela yango. Fally bayamba ye na France 24 bakoma artiste congolais Fally Ipupa au sommet de l'Afrique. Ah oui, là je sais, là je sais. Ouais. Sikoyo yo journaliste français moko boye ya bitoto moko boye ate oyo olobi noke po bajournaliste français mpe ngai nayebi mpe ebele bango baleki bango te. Bofinga Macron na bino, bofinga na biso Fally te. Fally azali lelo et puis bango kutu bajournaliste français fo basepela. Fally aza na pays moko oyo toza coloniser na bafrançais te, mais topesa langue française valeur. Le plus grand pays francophone du monde. Bon, première, soki deuxième, après bango France, biso. Biso. Sikoyo yo ozoya na bafrançais na mwa boyo Fally il est trop local. Tondimi na biso. Chikungu mpe eza équipe locale. Mais beta championnat mona Mazembe. Mazembe ozo prétendre que ça international. Eza nango kaka bongo. Et voilà, soki totikeli awa ezalaka ya Te mikolo na komopesa cours. Cours ezosalaka Fally abima premier. Eza emoni bien Fally abattre record ya Papa Chéri, ya Werrason, ya Koffi Olomide. Eloni Fally asali na musique oyo bavion na basala te. Oyo bavion na basala te. Paul Obi azobattre record. Mamutu oyo Fally azosala lelo apparemment ba vie wana tout déjà basala sala stade des Martyrs, Accor Arena, sozongi Bercy Zénith. Bon, longola ka disque d'or. Olongola ndenge nini? Tiango. Olongola ndenge. Olongola ono ndambo. Disque d'or to tiango mo pembeni, mais mambo tout Fally asali lelo na musique ba vie. Zana betele, zana betele lisolo moko. À l'époque Werrason na succès. Werrason na succès, Koffi Olomide na succès, JB Mpiana na succès. Est-ce que musique na biso ezaka likolo makasi? Preuve ane bango moko landa ba, ba, ba interview na bango musique ya Congo ekufi. Musique ya Congo ekufi. Papa Wemba de son vivant. Kende na Google omona vidéo. Mais tonyokomi mingi fort na ba, na bana na Côte d'Ivoire, mais lelo nous avons Fally Ipupa. Azobunda na bango. Donc ozo comprendre que lelo Fally Ipupa olingo olinga te asali preuve ane solo ngona disque d'or Congo asali 61 après zo disque d'or certifié. Oh là là. Certifié. Oh là là. Kene, kene. Dans la kati wana ba ba. Kene. De Papa Wemba ti lelo. Kene. De Papa Wendo. Ki de Papa Wendo ti bébé Chanda. Oh. Maga kola. Kende na Google omona Congo esali 61 ans. Ezwa disque d'or certifié. Okay. Tolobi disque d'or ya producteur te. Parce que na ye moko mpe Fally azwa disque d'or ya producteur. Ah oui. Il y a, il y a David Monceau. Hein? Il y a, il y a David Monceau. Il y a que des imbéciles qui ne changent pas. Mutu mosusu akoyela bino lokuta moko boye, mais lobi ayeli bino bosolo. Ozo comprendre? Donc Fally Ipupa lelo à part disque d'or, Fally lelo azobunda na ba Burna Boy. Oyo lelo soki vieux Koffi atali ye boye abi eh mwana aza diable. Ozo comprendre? Fally lelo azobunda na ba Wizkid. Oyo lelo na Afrique bakombo na bango ezotangama danger. Debat ya koyemba batika debat koyemba. Jacob de Vargas azali na voix nini? Jacob de Vargas voix. Bayebi kokanga mara wana debat koyemba tellement bobi que leader na bino bokumisaka il n'est pas vraiment un génie na chant. Kokanga mara wana. Napesa na cours sikoyo. Po babenga musicien meilleur chanteur to meilleur bon meilleur artiste c'était meilleur chanteur. Meilleur chanteur voilà. Faut à remplir ba critères ni. Bon, moi je pense que la définition de la musique c'est l'art de combiner, l'art de combiner le son d'une manière agréable à l'oreille. Voilà. Voilà, donc qu'est-ce qu'on a wana? To pesa neti exemple. Lelo na loba mpe na po choquer bato bien. Na choquer ce bien. Bango lobo ya. Ferre ayembaka bien. Ayembaka kitoko. Fally Ipupa ayembaka mabe. Aza na voix te, abetaka monotonie. Lelo bokende na Google. Ferre Gola entre Ferre Gola na Fally qui est le plus téléchargé, qui est le plus regardé na YouTube, qui est le plus regardé na Instagram. Fally Ipupa nombre d'abonnés 3 millions. Mais yango te ya musique, musique ya musique yango wana. Eh! Nalobi diamond nalobi alobaka te alobi abi na salanga na ba featuring. Mais ba featuring na beta na ba congolais otombola musique na nga na plateforme nini? Na TikTok plus de 1 milliard de vues quand même. Ba retomber na ngo eza nini? Ba ok Canada, ba ok Côte d'Ivoire. Azui nini? Ferre, mais ok ne comme ça au makambo. Ferre ok Canada, Côte d'Ivoire, eza bien. Eza bien aza artiste na biso. Scotty, amo panisa ma munene. Tangelanga totie Fally te. Tolongoli Congo. Tangela ministre Afrique oyebi déjà parfois ne ba osepela abimi premier na TikTok. Voilà les gens. Voilà bagolo bakomisi biso TikTok ekomi premier bimisa ministère premier. Est-ce que mutu okwa Burna Boy, Wizkid, Davido a rêvé TikTok? Mais la plateforme moi ya Eza plateforme ya ma Voilà, le minimiser TikTok. Eza kasi na tune est-ce que basi batia ngo nde batiaka boye baklasaka. Fally na Instagram aza boye. Fally na Twitter aza boye. Fally na nini boye aza boye. Est-ce que déjà basi ba classer musicien na TikTok? Ba yo yo za mopanzi sango. Musicien ba classer na TikTok. Sénat Amérique pe yango e déclarer bakanga na bango. Oh là là. Bakanga na bango te le buzo beza kuna. Bakanga ni TikTok. Kuna bato balata maputa na tolo bafinga ba mama bafinga ba papa. Mais to suka non, to suka na na dossier lipasa ba mongo to suka pena ni wana parce que to monaki maintenant awa komi na danger déjà. Ah comment na danger ni? Mutakala ni na TV et puis et bon mabeza mutakala yo bangela yango. Et ça là on a 3 jours. Oh papa. Beza mutakala yo zo bangela ngo ngakutu nde naza so ba publier nga mutakala. Na kotika na kolela te, kosala pe eloko moko te. Après 3 jours, 6 ans esili nango. Beza mutakala so mona ngo evandi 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 un mois. Loba peut-être ya grand prêtre oyo bakoselaka ye makambo, grand prêtre mukuna. Oyo basala suka na montage. Ah, ezalaka lokuta. Oyo eza montage after effect, nga na monter. So osali kaka fouet na kati mutu, na kati nzoto ya mutu mosusu na tie mutu na mutakala. Ngai. Eh. Bana Moïse. Mutu afi Moïse a filmé ngai bi after effect ba biloko esalaka. Ba montage ya danger. OK. So ba congolais biloko wana mosusu bayebi na bango yango te. OK. Donc ba communicateur affaire il faut bobongisa. Et puis ta eloko bayeli biso papa Hervé ake kosomba bâche na Dubaï. Wa ba ndoki, hein. Aboyi ko louer bâche ya Fally oyo héritier azwaki. Est-ce que wana yango ememelaki yo yombo. Est-ce que te nalobi, hein, nomoni ba congolais, yango ezozongisa musique ya Congo nsima. Fally a stylisé bâche, atiki yango na stade. Abi bakoma na bango ko louer se. OK. Parce que mbongo wana n'est pas Fally, mais etikali na stade. Eza ya ye, stade ezolia pourcentage. Après, na mapesi Fally. Omoni na Congo. Ya mbongo ya héritier, comme etie pas Fally. Ah, na Congo, Oh, Nzambe. na Congo, bolinga biloko nyonso te ezalaka ya l'État. Omoni na Brazzaville, service ya balayage ezalaka ya l'État te. Ezalaka privé. Nayebi ba Équateur service, nayebi ba Croatie service. Eza ya l'État te. Bino na Congo bokomaka l'État, l'État tayela biso likambo oyo. Ba privé ezalaka te. Donc Fally atiki bâche na stade de martyr oyo akolinga loue. So obangi ke Fally kisi ne komela nga, soki oza maillon faible, oza maillon faible. Mabe te, Ferre Gola aflikia na mbongo ebele, akoluka eloko Fally te. Fally aza concurrent direct na ye, apréféré. Yo nde moto otyaki concurrent direct na ye. Yebi te yaka bongo Fally, Ferre, héritier. Wana a na Congo tuni wana awa na Congo nde botyaka bongo. Botala video ya Camerounais na te ayesaki bino, bino Bacongolais, soki comparaison na bino esuka awa, ekatisa ngambu te. Camerounais moto alobaki yango, a commençant par Virginie Manganga, a commençant par Charlie Prince. Oh, mais Charlie Prince akoma Warriors. Charlie Prince moto ayema Mayday makasi bongo. Oh, ye moko na ye moko. Oh, bozwa ete ye moko na ye moko. Ake mwasi nde so mpe ye mpe na mwasi nde bazoyemba nzembo, nzembo mede ezobeta, bafilme, akende kobundana nango kuna. Mpe Fally faux chanteur. Eza problème te. Bon, siko tala mutu lokola Charlie Prince que je respecte beaucoup, journaliste mo otali ye mpena bo, mais ntango makambo alobaka na TV, akimaka na télé claire, aye nango na YouTube. So patron na ye atala makambo alobaka wana, alongwisa mosala, parce que Fally alongwisa bato mosala. Alobaka kuna clip nango eleka su kuna te. Bafier nango. Eh, mais oui, mais c'est un professionnel. Fally aza pro. Ngai nayebisaka bino, Ferre Gola na Fally, musique eza nango. Ferre ayebi oyemba lokola bato banda oyembela Nzambe, baangelu, mais Fally, professionnalisme. Quoi comme Warrior, je pense qu'on doit atterrir. On a beau parler, on a posé nos questions. C'est le atika lipasa bambongo. Yo moko kutu nano oza na retard ya vie makasi. Obetela Maison Mère aire, oke osala kayu na poto. Abi te kakokisa bana Maison Mère soni. Osala osala mpena temps etele na Maison Mère, mais aire osala kayu na poto. Eza soni. Wera so napesa bato baopportunité, oke poto 6 mois. Ovandi na yo kuna, okese evandi 6 mois. Lelo oyo nde yo oke koluka mokanda yako basusol jido kaporeja alobango. Alobi nga so nazalaka na Maison Mère, mene nga nazala na vie oyo te, nake luka poto na nzela mai te. Wera so nanda okenda bamusicien nde omoni sikoyo mokita na Wera so na JB mpe na se Fally Ipupa. Fally abetala bamusicien 3 mois, 4 mois, 5 mois, bokutana mpe na babasi na bafamille. Ndeko baza na bavisa na bana ba 4 ans. 4 ans ya Canada, voilà, 4 ans ya Canada. Alors yo ofinga Mbazi faux chanteur, faux chanteur bien organisé, azalaka bien, avivaka bien, akende défi mosusu yango oyo. Depuis 2020 ti 2023, ministère orchestre nini ake poto ye moko voyage privé? Tobandi pa papa Hervé, toke pa héritier, nani so atiaka tembe te. Gérard auti Dubai. Bon, Dubai. C'est un ami, hein, je le salue, Jerry Spear. Wa mutu na ngai, mutu na ngai, mutu na ngai, Jerry Spear, mutu na ngai. Aza na orchestre, boma orchestre koma mongamba. Aza na orchestre, ngai nayebi ye. Bilimbi ayebi, anda répété na Lemba super wa. Wa mutu na biso, bon frère na biso. Andima mpe ki bon frère, otokufela mwasi. Andima ki bon frère, na biso otokufa. Andimi na video. So balobaka Jerry tofunda tokanga na bimisi video. Andimi ki aviva na ye. Anda vivre na ye jo na ye. Siko nga naloba nini? Mutu na ngai, mise moko te abima 2020 ti 2000, nakozonga ti 2018, ye moko sa patron na ye. Te, moko tonomona ngo mpe héritier, héritier anoke poto ye moko. Ozotanga baheritier, bamiel bakendaka bango moko, mais sikoyo yango nayebisi bino ke Fally aza mokitani ya Wera na Tomoni yango Ambasi azokende, tomoni yango Atele. Atele azokende. Kalombo, tomoni yango Nathan mpe akendaki. Et puis Fally atiki mise mo na poto, abi napesi yo kado, tika no na poto, oyebi ye Iseboya. Iseboya, oui, voilà. Fally atiki na poto, abi kado no yango wana. Oyo azalaka fier, abudaka bato, yo nde obudaka bato, Fally abudaka bato te. Oapprocha ye déjà, et puis aza n'importe qui mpe te oyo approche ye. Richesse na biso kutu namona yango te, namona nde Fally. Congo lelo so ekabwani, Kinshasa ekomi pays, richesse nango eza Fally. Kinshasa eza baport ya Matadi te, eza soki bamanganese te, oyo soki bacuivre te, eza Fally. Tu peux comprendre, Koko Warrior, il y a le fou du roi. Voilà, je pense qu'on doit atterrir. Hein, voilà. Mot de la fin, voilà. En tout cas, mot de la fin, Nangai, tous les warriors du monde, d'abord, on a un concert à Brazzaville, na Ozala. Ok, na délégation, bien na délégation, te ndenge na moko, tina le de la Fally, nga nga dépendant na Fally te. Moi, je suis warrior. Nazo nazo apporter un pierre na ngai po bato bayeba Fally asali nini. Donc déjà concert à Brazzaville, Nakozala kuna parce que nga nauta kuna. C'est un grand événement. Hein. Eh, nga nauta kuna. Stade Massamba Débat, je crois. Et puis coïncide bien na. Wera beta kuna. Eh, Wera tobola tobola kuna. Totola ngo. Muta beta ba concert na Brazza lokwa Wera za te. Wera tobola tobola. Et puis nga nazokende ko fêter na mwana. Ah, obota. Alors mwana azokokisa 23 ans Aisha Bampeledi. Moi mwana. Eh. Voilà mwana 23 ans. 23 ans. Et boyo yolanda wana na lingwele. Eh Nzambe. Yolanda oyo. Nake fêter na mwana na profiter mbala moko avant déjà concert à Fally. Okay. Donc tokozala wana et puis na voyager tant que mopanzi sango. OK. Mpo nakende kozwela bato baimage voilà. Bato bamontaka omoni bamontaki na oyo Angola asali mpiaka bafilme ava bato baya bosala bino mosala me biso tokofilmele bino image réelle. Okay. Donc Fally Ipupa 500 $ lisusu 1000 $ showbase. Ah, okay. Shark eza wana beta beta shark po Fally abeti shark plusieurs fois, plusieurs ebanda na deux. Voilà, deux fois déjà. Daju kutu mopaya avanda ne na ngambo, aza congolais me avanda na libanda, aye kobeta yango, atournela yango na filme. Sikoyo bozaka na Fally abeta Shark Club ta badevoir ebele. Fally atiki aye kobakisa so na ya Macron. Eh. En tout cas mpo na nga, Fally, Nzambe aya. Fally akokisi na ye nyonso, Fally akokisi na ye nyonso, Nzambe aya na ye. Okope mpe numéro, bato bana besoin na yo. Voilà, bato base dérange makasi na kamwaka koko bawarrior. Facebook na ngai ezali Géri Cobetox Kamiende. Numéro napesaka te, sauf ke Obanga nini? Te, bo ero ngai nakoluka mpena makambo apesaka banimero. Obala pe te, mwasi moko omona? Te, ero nakoluka makambo apesaka banimero te. So obeti kaka komona nga mundele asanzeli yo na Google. So ero oyo mpena tikela bapetio baye internet, baza na besoin basi ya poto, bapanza mabala bato bapoto. Nga elongi mbilinga mbilinga boye, papa ya bana mikolo boye, nake panza foyer ya bato na poto. Vraiment, banimero wana moko opesa omona tantine moko: "Chéri, s'il te plaît, tu me plais." Nakoplaire oyo na nini? Oza mosa libala. Donc c'est koko bawario. Bambote ebele na Francis Tiyo Moluba cher, moto ayebisanga kokoma pede te, is eza 3000 $. Mambote ebele na Prince Tukuzu, mon vieux noir mebo. Okoma pede te? Abi kokoma pede te, ist eza nango kaka 3000 $. Donc so okomi pede likolo kaka 3000. Donc apesanga conseil wana. Francis Chiyoyo, merci beaucoup. Et puis Prince Tukuzu, noir mebo, président ba warrior, Kelly Charoston, warrior numéro 1. Et puis napesi devoir mwa mikolo oyo, bazokima nga na plateau, bagaulois. Confortation moko. Soko oyambi Bogard de la presse na Liverpool, asengaki ngango. Yebisa ya te na ndenge on est en famille, tokobetana babale, mais tuna totikaka. Voilà, merci Koka Warrior, président Jerry Cometox. Voilà, donc tu as répondu favorablement à notre invitation. Moi, je dis merci à vous tous. Voilà, Biso avec beaucoup d'attention qui est largement soutenue. Et toujours dans cette émission, une émission d'analyse et débat. Voilà, donc vous êtes tellement nombreux. Merci à vous tous et au revoir. Oh, j'avais entendu et j'ai vu. Félicitations à Congo Promo TV.